Voilà, en dernier, toza na robe oyo ya quiz. Cette robe Voilà, bienvenue de retour na Première Dame Look. En d'autres termes, maman okomi star ya papa na kati ya ndako. Moi, c'est Adrienne, na bao bayebi, na bao bayebi pe te, ngai Adrienne, awa na YouTube nasalaka ba video mingi mingi concernant makambo ya ba maman. Voilà, en tout cas na bao bazala déjà connecté. Bienvenue, so oza moto ya bien, ozala na kati na biso awa na Première Dame Look. Bienvenue de retour, osali déjà bien na ndenge ocliquer video ya lelo. Alors ce soir, nauti déjà ko livrer, c'est un dimanche, nasalaki vidéo live, ba live eza mikolo vraiment à chaud na Facebook. Soko mona ba live te, chaque dimanche naza live na Facebook, to partager ba biloko plus particulier ebele, ba maquillage, ba boye. Là en tout cas ezalaka interaction mo boye ke nga na bino, on est en train de causer, tozosolola ensemble, mpe nazwa ba réponse, ba question, makambo nyonso vraiment ezala comme tic au tac. Botuna nga, je suis live, je réponds à vos questions live. Naye na kati ya video ya lelo parce que na sante ke eza na needs bino mo boexprime yango, mais nayebi te comment est ce que bato mosusu bamona. Nanu nasala bavideo ya haul te, video ya bilamba na partage style. Bien sûr, na logo ya Première Dame Look, boyebi eza style, fashion, beauté, soin de visage, nyonso wana, mais na explora mingi côté ya maquillage, côté ya beauté, côté mpe mikolo bamasolo ebele ebele toloba ye baokende yango, tokende yango kaka bongo et tout ça. Mais haul ke style, kopartage na bino style, nano nasala yango te, mpe nayebi réaction na bino eza ndeni te. Pourquoi? Parce que déjà bato ebele sans cesse ekomaka na poste photo boye: "Adrien, osombi yango wapi? Ozwi robe wapi? Sandale wapi?" Oyo ekomi kaka ke ozwi oyo wapi, wapi, wapi. Et puis nga na comprendre ke bozo koexprime alors que na partage ya bino bastyle. Ça, c'est juste vidéo moko ya komeka démarrage. Eza mpe na babiloko na si nalakisaki yango na vidéo live, na olakisa bino yango lelo. Nasona nano parce que toza na automne, nayebi ke bino moko boyebi bacouleur automne. Nameka kopartage nano bacouleur moko mike mike, rapidement, vite fait. Soki osepela na video ya haul, osepela na babilamba, basapatu na bando kopartage, nasela bino bavideo vraiment ya babilamba, kobosana te, tika comment, parce que bino boye oyo eza elo ya bacongolais. Biso bacongolais tozala mystique na genre na biso na YouTube. A bayoutubeurs ebele balobela sur bilamba, basala bahaul, basala baboye, makambo ebele ebele tellement. Mpa na biso eza nanu ya sika. Alors nalobaki namemela bino na mwa, hein, moi avant goût, natala comment est-ce que vous allez réagir, surtout na ba comments, comment est-ce que réaction na bino ezala avant. Comme ça tobanda kosala vraiment officiellement ba vidéo ya ba live et ba vidéo ya ba haul, tolakisaka bilamba. Sans plus tarder, tobanda na mini haul parce que lelo na omeka te, je vais juste parler na biloko. On va commencer avec ça. Sans plus tarder, tobanda siko. Voilà, en premier lieu, nazolakisa bino sandale oyo, hein, eza talon moko ya bout carré, vraiment facile mpona kotambola nango. Bomoni talon nango ndenge ezali, eza kitoko bien. Eza kaka te baoteka yango na Primark, yanga nasombaki yango na Primark. Couleur, nalinga basandale ya couleur. Bozalaka vraiment attention, sinon te boriske kolataka noir noir mbala nyonso tu. Bostyle mpe na basandale ya bacouleur saison, orange, bachocolat, ba burgundy. Et puis New Look mpe asali version na bango, Zara, H&M, partout boleka. Eza mikolo ezobimisa misapi neti bomoni misapi nanga bongo propre, otie vernis na oyo ya bien et tout, olime manzaka na olati sandale boye, okende office, oke mosala, oza dérange te na kotambola. Bomoni nde na otambola, c'est vraiment facile parce que talon nango eza ezopesa balance moko ya kitoko makasi vraiment. Numéro 1 ezalaki sandale. Après na olakisa bino sac sikoyo ya Chloé. Bomoni vraiment talon nango eza kitoko mpona marché, oza na balance moko ya bien makasi. Voilà, en deuxième lieu, toza na sac oyo eza copie ya Chloé, bakopie kaka mwa design na oyo naolakisa bino. Eza sac ya Chloé na photo bino moko bomoni. Et puis New look mpe asali yango na genre na ye tellement asali mwa boucle oyo. Oh, sako eza adorable. Voilà, eza na prix moko abordable, prix moko mpenza bien. Eza mpe oke na bacouleur quoi, bacouleur ya basaison, bacouleur mwa baorange moko ya neti baburn orange, babilo mwa bien quoi. J'adore ce sac. Ere namona esako, eh, nalobi non, faut nazwa sac. Omoni na mosala, soki oki mosala, oki ozosimbi yango boye ou bien ofungoli yango na kati. Eza vraiment na espace ebele, eza na bapartie ebele. Na utiliser te nde bomona eza mpe na singa nango. A okomema ngo na ndenge ya lipeka, même mpona bamama baa na bapousse, tokosalela yango bana classe. Eza vraiment sac moko boye moto nyonso. Ma eloko ebomanga eza kaka boucle nango, libende nango. Basali yango neti sac à Chloé. Yango sac à Chloé ezalaki vraiment cher, mais oyo eza mpona biso bato tolingi mpe ozalaka bien stylé, mais na baprix moko mpe abordable, ezala te baprix moko exagéré. Voilà, eza ya New Look. Baprix nango yango oyo na euro eza soki mpe 30 quelque euro, na livre eza, na euro eza 29 €, na livre eza 22 €. Voilà, très beau, joli sac mpona automne. Yango mikolo mpenza na bando rock na sac oyo. Voilà, et puis je voulais parler de cette robe. Évidemment, boyebi ba couleur ya automne. Voilà, yango yo eza neti mwa na ba fleur nango, vraiment kitoko mpona ba mariage, bato baoke ba mariage na automne et tout ça. Robe oyo nasomi mpe na New Look. Tobandi na haul moko ya mwa, hein, affordable. Voilà, tobandi na babiloko moko abordable. Robe ya New Look, robe oso bomoni nga nango kala mingi te, na oposta mpe na bafoto. Juste ka nalingai nazala mwana temps mpe na babiloko eza na bamagasin kolakisa bino, po ezala te ntango na poste photo ekomi oyo Adrienne boye, tout ça. Nga mingimingi nasomba biloko ya high street, biloko neti ya bashop oyo normal, plutôt ke kosomba babiloko ya bacher wana ya bamarque peut-être mpe soki ndeni ekoki kos'appauvrir et tout. Nga je reste mingimingi high street, mais soki mpe makoki eza, okosomba na ata sac moko be mibale ya design. Robe eza vraiment bien, eza na sens te, hein, parce que nalati yango nanu te. Bozomona yango kaka boye, nalati yango nanu te nde naolakisa bino, mais soki natia yango na nzoto nde mpenza bomona ampleur nango. Voilà, ntango naolata yango na nzoto nde mpenza ezala na mwa sens ebele, parce que bomona yango mpe bocomprendre. Eza likolo nango eza mwa mokuse, après na nsima nango na ndenge ya robe ezoya mwa molai. Bozala vraiment branché soki bolingi bavideo ya bahaul na lingala, bavideo ya babilamba etusaka nde ezalaka. Bozala vraiment na hésitation te ya kokomelanga, kotika commentaire na bino, parce que bacommentaire na bino nde epesanga vraiment baidée ya eloko nini nasalelaka bino na se. Voilà, en dernier toza na robe oyo ya quiz. Cette robe, je l'ai montré na vidéo live ya Facebook. Na bango batala ba live ya Facebook, nalakisa robe oyo, mais na couleur nango ya rose. Na oya ozongela bino nango na photo, parce que rose eza vraiment na saison te mikolo oyo. Bleu nde, hein, naza nango deux couleurs. Voilà, bleu oyo eza na quiz, bokosomba yango partout online ou bien na bashop directement, mais nalobi mingimingi na baposte sikoyo bafoto nango na Facebook ou bien na WhatsApp mpo bozala kaka mwa na idée. Voilà, na ndenge nalakisa bino ça. En tout cas, mpona automne, je crois que ezala très bien, très kitoko. Merci d'avoir suivi cette vidéo. Soki plaire yo, tika commentaire. Soki olingi tobanda séance ya balookbook, basac, babiloko ya bien, neti nalakisaki sandale et tout ça, bolingi biloko ya automne ya bien bien. Voilà, soki bolingi na partage na bino style, kobosana te botiki yango na commentaire. Comme ça on aura plus de vidéos aussi ya bastyle, bahaul, basac, basapatu, barobe, badiscount code, babiloko ebele ebele intéressant ebando ya mpe na nzela na biso bato tolobaka lingala. Merci en tout cas na nde bolandi ensemble. Toloba première dame look, maman akomi star ya papa na kati ya ndako. Bisous, bisous.